Alors natuna, c'est vrai toza na mbula sika, mais ntango oapprenaki sango liwa Defao oyo, ozalaki wapi? En tout cas nazalaki na Kilia, nazo voyage. Esali ngai mpasi makasi mpe nake Butembo. Nakokaki yango te parce que naza na babon souvenir trop ya général Defao. À l'époque toki nyonso oni mosika 84 branché Monja, towana kokende koassiste mingi lere azalaki na Ngiringiri. Soki awuti Poto, aye elamba mpona bozwa, tozwi biso nyonso na bacollègue na nga, toyebi tokende bien nde na babisango na ye alima. Ça m'a fait très mal. Présenter bacondoléance na famille Defao. Général atiki biso, ezala baprogramme po toba ndenge tokoassiste. Alors bato sango toyoki, Werrason na Mbujimai bazali kozela yo. Nayebi te ke toyoki bafanatike no na Mbujimai basutuki oye te, bazali kozela bave tosala bave nsima osisa niongo ya Mbujimai. Alors yo mpe moto ya bato ebele, vas-y, après bave. Nazoprésente bave nanga le meilleur, en commençant par le président de la République, Félix Tshisekedi Tshilombo, ya mama Denise, et puis na présente so bave nanga na ancien président de la République, Joseph Kabila Kabange, ya mama Edith Lembe. Naprésente bave nanga na Bahati Lukwebo, na Vital Kamerhe, le pacificateur des élections. Naprésente bave nanga na ministre Jean-Pierre Lihau, na Serge Kondo, bave nanga na Patrick Muyaya, na Marc Kila, na Didier Mazenga. Didier Mazenga alobaka kotoma na nima kisalo na Ntwala, vraiment Tony Mwaba. Lindusi. Naprésente bave na ngai na Cherubin Okende. Naprésente bave na ngai na Héron Ilunga, bave na ngai de bonheur na John Mabaya Banlo Mavoka, na général Frank Tumba Ebende ya moto. Naprésente bave na ngai na général Kasongo da Silva et puis na général Kasongo ya service national Mamilela, azwa bashege nyonso baosala misala. Oyo bauti na bamasango batindaki wana. Félicitation makasi en tout cas na bave na ngai na général Christian, na maître avocat Ipolisi, tout est possible, Mamilela, dossier nyonso, c'est-à-dire ye so azwi dossier alati toja, laisse tomber. Et puis na présence ya bave na ngai na gouverneur Gentili Ngobila. Lelo quand même tosepela, tomoni ville ya Kinshasa bamindi eza kopela. Eloko ezalaka na Gentili ezalaka amour azalaka nango na Gracien Nzakala, na Bienvenu Asimbani, Tony Kolo Boss Lufalanga. Voilà, Mamilela kolimisa ngai bave na ngai na Zaire Océan, na Lia Lucien Ekofokolili, Kasero Moliamoso, Ibe Nzinga, Ibe Malongi, Bobo Malongi, Golf Kizo Bosoko, Azmak de Bondo, honorable Patrick Bologna. Vraiment. La huitième merveille. Voilà, merveille Patrick Bologna, Blanchard, général Constance Diama na Nord Kivu, oyo amaki biso na Kivu. Maire Kivu. Et puis kobosani te na RTNC, déjà RTNC avec tous les respects, Belide Bunga. Lelo vraiment ce espace tosala lelo, Junior Osense, bave na ngai na Paul Kambale, Wagenia Mulamba. Nakomi na suka Mamilela, bave na ngai na Jean, na président Jean Pierre Bemba. Bave na ngai na Moïse Katumbi. Bave na ngai na Dof Muzito et puis na Fayulu, na boss Marcel Nganga, Marcel. Voilà. Et puis na bave na nga susu mami ye aza homme social. Nani wana? Vraiment il va bien avec Roland Kashwantale. Roland Kashwantale. Banotable na biso ya bandano, Roland Kashwantale, vraiment na Grec la vie mpona sukisa kote bave na ngai na Jonas Kasimba ya Jocas Protection, c'est-à-dire bango nde bano protéger bafanatique nyonso, ezali Jocas Protection. Merci. Jocas Protection pour protéger tous les fanatiques de Werrason. Bana bana kote bave na ngai d'ailleurs bamonaka même tokoti mbula. Sika. Mbujimai, comment balobaki yo bazala zona Mbujimai, yo okoti programme Mbujimai ndeni? Non, en fait ntango programme ya Mbujimai eyaki, nga nakendaki na Butembo. Butembo, ouais. Omoni Mamilela, ezali bato ya Butembo basubir mpasi mingi ya makambo tona koyoka à l'époque, bamobulu, baagression, makambo ebele. Kado oyo nakoki kopesa bango yale kaka namemela bango sourire. Soirée, c'est-à-dire que Ah, d'accord. Concert moko jour anniversaire na nga, bato nakende kobeta concert kuna na Butembo, omona basepelaki makasi. Sikoyo naki na programme ya kuna yango, ntango soki makambo Mbujimai, bafanatique ya Mbujimai babaka malu betwa boye, akoya. Nayebi ke bakochange kala te baposte ya bagouverneur oyo ya sika koya, akomema ngai na kobeta concert kuna. Mais nayebi ke na programme ya chef de l'État, alobaki il faut asala tournée ya baprovince. Nalelaki mpe chef de l'État, avec tout le respect, eza mbula sika, abosana Grand Bandundu. Grand Bandundu te. Na Grand Équateur. Na Grand Équateur. Yini likambo na Grand Équateur? Non, kasi président asala na programme na ezali programme, asala tournée ya baprovince. Mamelela oyo ezali place na ngai na Grand Bandundu. Nalingi vraiment population ya Grand Bandundu baza mpe na besoin balobela chef de l'État makambo baza na motema na bango, parce que toza na besoin ya changement na Grand Bandundu, c'est-à-dire neti Bandundu ville, mamelela barabota tya madame te, neti Kakobola ti lelo minde epelaka te, baza na besoin barrage ya Kakobola. Besoin ya bachambre froide, bamorgue, eza baidiofa, bakenge, babulungu. Wana Grand Bandundu. Grand Bandundu. Donc soki Côté na bino mpe, yo mpo koloba mpona yo. Te, yo loba kaka, yo mokonzi ya zamba te. Alors, en attendant tournée oyo ya Grand Bandundu oyo Werrason il faut azala pembeni ya yo ozoza ya Grand Bandundu. Yango mpe na profite na occasion ya biso mpe ke na Grand Bandundu. Chef de l'État abosana Grand Bandundu te, mpo baza na besoin ya koyebisa makambo oyo baza nango besoin. Fara fara, vraiment. Mais ntango akoya, mamilela, président akobimisa mai ya miso, moni makambo mosusu bayebisa yo, yo moko vivre yango mona. C'est différent. Alors, retour en image sur l'ambiance formidable qui a régné à Butembo lors du passage du phénomène Werrason. C'était le jour de Noël, le jour de son anniversaire. Des images que nous confions à Papa Sami Kaloulou, à suivre avec beaucoup d'attention. Obutembo mpe eza bafans ya Wera opaselanga du jour au jour. Donc nakobimisa bino ata 40% spectacle ya mofali na Zénith, yango nakobimisa awa, naye na baacrobate, naye na badanseuse, naye na tous les musiciens. Okomona mpena oyo babenga spectacle. Onga kote spectacle, moto anga na banga na spectacle akufa eza Michael Jackson. Babeteli biso boye vraiment na babénédiction, donc yango oyo kua basala Nzambe nyonso bapesi mbote, parce que eloko eleki Nzambe na mokili eza te. Tala bamiracle ya Nzambe yango oyo. Tshisekedi ko na semei masiku. Makambo kobomba liso eza te. Maneno ya kufichika te na hakuna. Se mabe ezali, tolobi ke mabe ezali, otokovandaka boye te. Atutekalaka tu hivi. Bazotinda bambongo, bazotinda biloko, seke ekomaka nango te. Hapa biko na mitunda bamakuta inatoka Kinshasa par-ci par-là, batu biko na kula ici. Aza na mobali, mobali akufaki na kuna, atikali na bana. Ye aza moto adungu kota Kisangani, mais waya koma kotoyo ayokaka makotoyo, aza na bana. Est ce que eza mpena normal? Eza normal te, eza mabe makasi. Molunge babeta baconcert te na poto. Botala basika bakongomani bazolala, bakongole bazolala, bozoboya Leroy la Forêt abeta Zénith te. Boyaka mpe bokita phénomène. Ambassadeur de la paix akiti, ayolakisa bino mpenzaabetaka miziki na ye na moke oyo azwaka, aye kotala bandeko na etala. Nzambe abatela bino, atika bino malamu. Kidogo enye alikuya nayo président, ata ya moke, ata ya mingi, ndenge mpe na kesu Kisasa. Namona naye na Kinshasa. Nakozwaka nimero na yo, batoto bakozala mpona koaider, balekaka epa na yo. Nasali émission na video, napesi yo kotika bamama na bilamba. Manguo. Tia micro. Je crois que nga aza problème ya miso, nazomona te. Tosouhaite yo bienvenue, bienvenue moko ya kitoko, parce que biloko osali lelo ya koya kovisite bana na biso tikala komona awa. Nous vous accueillons très chaleureusement pour l'arrivée ici chez nous. Eloko ya liboso na koloba, tokumisi d'abord Nzambe ndenge tokoti 2022. Nga naza papa Jo, ye boza bana na biso. Namoni eke nakokaki jamais kokende kosalaka activité na ngai sans kovisite bino te. Yango naloba eke non, lelo naya nalia na bino esika moko, tokanga bafoto, na encourage bino, boyebaki bapapa na bino baza, bazali. Bonjour, Paolo. Paolo, nasepeli makasi nde oyota biso. Oyo eza ekole biso, eza ya bato te. Babosaka kosunga biso ya bato. Bazala kuna, bana baye awa. Aza na makoki, naza na nyonso, me naza na bonne foi kosala makambo ozosala te, surtout na étape oyo oza na ondimi kosala. Vraiment, Nzambe apambola yo, apesa yo susu vi ozala. Nga mpe naza mpe na bapartenaire na nga mosusu na fondation nde toye, azali notable na so ya Bandal. Kombo na ye Roland Kashwantale. Roland Kashwantale aza mwana Bandal, a notable ya Bandal. L'heure nazoya alobi Wera kende. Kende kuna. Et puis nakopesa Roland Kashwantale message oyo ye awa à partir ya Roland Kashwantale bandeko mosusu baza mpe ebele ebele ifo baya kovisite bana bayeba misala oyo ozosala na baprojet oza nango mpo na avenir ya bana oza koencadre baza bana na biso tosalisa bango nzambe ya likolo akofungola porte. Merci. Gloire à Dieu. Werrason. Tomoni Butembo. Tembo et puis Goma na Nyirangongo. Na ndenge bana baye wana. Salita nautaki Butembo na sisi sikoyo nazozonga mpo nazonga Kinshasa na transit avant nakende déjà bamama na Goma na basinistre batindaki ya message ke na otala bango avant nazonga Kinshasa. L'air mpe nake nakoma déjà na air mpona nazwa vol nasali partout le moyen nakende koassiste mami Lela na lela de vie de l'âme aux yeux. Omoni biso tozovivre tozolia ya na bato mosusu na bamvula ezobeta baza na kata. On a vu les images nde osungi na mwana moko aleli wana boye yo mpo oleli eh? Onde eza wana so olandi abeki mama na papa mobali ne akufi baza 6 baza kuna balalaka wana na se yango na mitunaki bongo bato bapesaka bango bambongo wana to bakende kotikela basaka na mbongo wana. Vraiment. Eza normal te yo oza na mbongo ebele mais liboso na yo bato bazosouffrir mais ozanga même 10 $ ya kopesa bango mpona vivre, c'est pas normal. Yango nasalaki geste wana epe nakende so kolia na bana na Bandala awa. Voilà, yango nazosenga vraiment merci beaucoup na ba Roland oyo ayebaki biso mpo tolia na bana wana vraiment. Et puis baprogramme oyo naza na yango ya 2022 oyo. Tozela après matanga Defao alors, comme ça toyeba nyonso. Il faut nasala mpona maxi single na nga contre boule. C'est-à-dire générique eza protéger base. Très bien. Tozaka maboye namoni lelo tona problème moko okende protéger base. Même na ndako te ozoprotéger bana, donc protéger base ekolingaka na te po bato nyonso bamona bakosepela na moto. Merci beaucoup, Werrason. John Moyindo ya Hotel Butembo, Didier Budimbu tokosani te, Pasteur Blanchard na Delide Buga donc. Merci, merci Werrason.